ngai tozwa bomoi ya seko na seko. Esengelaki bamama oyo bayeba ke mpo na bango esilaki, mpo na bango bamonaki lisusu nzela bakotambola te. Bamonaki ke Yesu kutu mwana na Nzambe oyo amemi masumu na biso, oyo amemi masumu ya mokili, babaki ye na ekuluzu. Bongo sikoyo biso bien-aime, mwana na Nzambe azalaki sacrifice mpo na yo na ngai. Mwana na Nzambe azalaki lipamboli mpo na yo na ngai. Mwana na Nzambe esengelaki abotama na nzoto ya masumu, mpo ete soki ayaki na molimo, molimo emonaka mutu te, balingaki bakoka kokanga ye te. Me mission ya Nzambe ezalaki abotama, abotama na libumu ya mama Marie, avanda kuna banda 9 mois, ndenge bana mokili bavandaka 9 mois na libumu ya mama bien-aime, abotama na bomutu po ete bayeba koperzekite ye. Na yango bien-aime, yo na ngai tobundaka te kino lelo, malgre maladie, malgre ba situation difficile, malgre tozali kobundana bien-aime, o oh, pasi ya ndenge na ndenge, o oh, mabota ezali kokufa, me tozala na elikia. Yesu aniokwamaki, yo na ngai mpe esengeli toniokwama. Eloko moko te eyaka na gratuitement bien-aime. Ata soki ole te, soki osalaka te, okoki kosala mpe bamakambo mosusu oyo oza nango mposa te. Na mosala Nzambe mpe eza ndenge moko. Esengelaki ba Marie Mangandala bien-aime bafuta prix na tongo tongo, babandaki kenda kotala, aleluya. Bakomaki na cimetière bien-aime, bakutaki mutu te, bakutaki eloko te, babangaki, babangaki bien-aime, mabele eninganaki, aleluya. Ange ya Nkolo autaki likolo, ayaki kolongola libanga makasi, libanga batiaki na porte bien-aime. Na makasi na biso tokokaki kolonga te mpo na kolongola yango, me esengelaki bien-aime, aleluya. O Yawe Nzambe bomoi, basoda bamonaki angelu oyo abimisaki libanga te, baange, aleluya. Basoda bamonaki angelu te, basoda bamonaki kobima ya mwana na Nzambe te, me basoda batikalaki kotelangana bien-aime, bayebaki oyo elekaki te. Ye moko ange ya Nzambe, ye nde moto apusanaki liboso ya basi oyo bien-aime, aleluya. Makomi ezali koloba alongolaki libanga mpe afandaki likolo ya libanga bien-aime. Elongi efandaki likolo ya libanga, emonaki bamama, aleluya, bazalaki kotelangana koluka mwana na Nzambe, aleluya. Ayebisaki bango ke bozali koluka nani? Aleluya. Makomi ezali koloba elongi ya angelu ezalaki kongenga lokola moi, bilamba na ye ezalaki kongenga lokola moi. Batuni, bozali koluka nani? Bozali koluka nani bien-aime? Aleluya. Bien-aime, soki tokopusana liboso na Nzambe, Nzambe akozala mpe kati na biso. Me biso soki tokotika mwana na Nzambe mosika, elonga ekozala te. Bomoi na biso bien-aime ekozala na pasi. Lelo tozobunda te mpo na mutu songolo mpakala. Etumba ezali ke na ntango tozali kosambela, yo na ngai mpe tozali koprepare mokolo moko makomi oyo totangaka eyeba kokokisama. Aleluya! Yesu asekwi, asekwi pamba te bien-aime. Ebele bakufa bamibengaka banzambe basekwa te. Ebele bakufa bamibengaka banzambe balamuka te. Ebele bakundama bien-aime balobaka ngai mpe nazwi revelation. Lelo revelation ezali koboma biso bien-aime. Esengeli tokeba. Soki ozwi revelation, esengeli ezala na confirmation. Revelation oyo eza na confirmation te, kotia yango na pratique te bien-aime. Ebele bakufa, ye pe asali kaka ndenge Yesu alalaki pongi. pongi. Ayebaki te ke Yesu alalaki pongi ndenge Lazaro alalaki. Bien-aime, Lazaro alalaki pongi banda 4 jours, me mokonzi Yesu amonaki kopola ya Jarabasanda, amonaki kopola, haleluya, ya Lazaro te. Me Marie na Martha bamonaki Lazaro ndenge apolaki, alumbi solo. Me Yesu ntango ayaki, bien-aime, ayokaki solo te. Lolenge moko mpe na mwana na Nzambe, mwana na Nzambe abimaki na kunda propre, ndenge akendaki, ndenge azongaki. Bien-aime, bakrusifiaki nzoto oyo ya masumu na ekuluzu, molimo na ye ezalaki wana te. Bien-aime, eza nzoto nde mutu baniokolaki, me ye mutu, aleluya, me molimo na ye, bien-aime, ezalaki na ekuluzu te. Nyonso wana ezalaki mpo na yo na ngai tobika. Me lelo tokoma koneglige makambo na Nzambe, lelo tokoma kobwaka Yesu. Bien-aime, lelo mutu soki asalaka mombongo na ye, azali kolanda ntango nyonso mbongo ole alanda Yesu. Bien-aime, esengeli nyonso biso tokosala, tosangisa yango na Yesu. Esengeli nyonso biso tokosala, tobelela Jésus Christ de Nazareth oyo akufaki mpe asekwaki. Bien-aime, ndenge nawutaki koloba, bato ya milango alobi basalaki feti na ndenge na bango, bato eglize basalaki bafeti na ndenge na bango, bato na bato, bien-aime, na monde entier. Makomi elobi te ke Pâques ezalaki mokolo ya chocolat. Makomi elobi te ke Pâques ezalaki mokolo ya bamaki. Bien-aime, bamaki etekamaki na ndenge moke te semaine oyo, chocolat etekamaki na ndenge moke te. Okende na bamagasin, na bapharmacie, na bakiosque, bien-aime, okende okuta kaka, aleluya, bachocolat. Mais Jésus Christ akabolaki lipa na makila na ye. Jésus Christ akabolaki chocolat na bayekoli te. Nayebi te, eza ndenge moko, bien-aime, ndenge bazwa image, alleluya, le 25 décembre bapesaka bato bacadeaux, eza mpe ndenge moko, bien-aime, bakomisa mpe Pâques mokolo ya bachocolat. Me yo na ngai toyebi, halleluya, Pâques eza maki te, Pâques eza chocolat te, Pâques eza eloko songolo mpakala te. Alleluya, Pâques eza eloko mosusu. Bien-aime, Pâques ezomema biso na comprendre oyo Yesu alekisaki. Pâques ezali komema biso na mbotama ya Yesu. Pâques ezali komema biso na misala ya Yesu. Pâques ememela biso délivrance. Pâques eza sacrifice. Bien-aime, mwana na Nzambe ase sacrifiaki po ete yo na nga tobengama bana na Nzambe, po ete yo na ngai tozala na bomoi, po ete yo na nga mosumuki, bien-aime, pasi oyo ezalaki ya nga, ye ayaki kolata yango lokola elamba. Esengelaki, bien-aime, amipakola masumu oyo ya yo na ngai, po ete soki amipakolaki masumu te, soki ayaki na nzoto ya masumu te, alingaki abakama mpe na ekuluzu te. Molimo na Nzambe bakangaka yango te. Bien-aime, apôtre Paul azoloba na biso, ye akendaki boloko, me molimo na Nzambe ekendaki boloko te, me makomi na Nzambe ekendaki boloko te. Eza mpe lokola yo na ngai lelo tokoki kozala na pasi songolo mpakala, peut-être nzoto ezali koniokwama, halleluya, me molimo na yo, bien-aime, ekobela pota te. Molimo na yo ekoniokwama soki obimi na bunzambe, me soki olandaka Yesu mokolo na mokolo, ozala nango, ozala nango te, ozali koluka elongi ya Nzambe, bien-aime, molimo na yo ekokufaka ata mokolo moko te. Na yango, ndakisa oyo ya Yesu eza elembo, image ya Jésus, image ya ekuluzu, bien-aime, ezali kozongisa biso kati na biso. Soki omitali, nzoto oyo esalama ndenge nini? Nzoto oyo ezalaka misuni na mokuwa. Soki otali mabele, okumbisi Nzambe. Bien-aime, mabele oyo esala biso eza kaka mabele oyo yo na nga toniataka, eza kaka mabele oyo etongaka bandako mpo na tolala, eza kaka mabele oyo ebimisaka mai na se mpo na yo na ngai tomela. Alleluya, Dieu merveilleux, alleluya. Basoda bayokaki somo. Bien-aime, basoda bayokaki somo. Alleluya. Angelo alobaki na basi: "Bobanga te." Basoda bayokaki soni mpo ete mabele eninganaki. Basoda bayokaki soni mpo ete porte efungwamaki. Libanga ya makasi bandimaki te. Haleluya! Bien-aime, bokoki koimagine moto alongoli libanga, avandi likolo ya libanga, me basoda bazomona ye te. Haleluya! Angelu ya Nzambe apusani pembeni ya basi, me basoda bazomona angelu ya Nzambe te. Eza merveilleux, bien-aime, kozala na kati na Yesu. Aleluya! Okoki kolala na moto aza na Yesu te. Bandoki baye kofina ye, me bandoki wana bakopusana pembeni na yo te. Me yo na moto asambelaka te, oyo bazali kofina, bolali esika moko, bien-aime. Aleluya! Bible elobi difera ekozala na baoyo basalelaka Nzambe. Aleluya, na baoyo basalelaka Nzambe te. Alobaki na bango bobanga, bobanga te. Aleluya, azali awa te. Amen. Azali awa te. Azali awa te, akei wapi? Azali awa te nani alongoli ye? Azali awa te nani ayibi ye? Azali awa te nani enleve ye? Yesu azali awa te. Azali awa te bien-aime. Mwana na Nzambe esi asekwi. Mokili etunaki asekwi ndenge nini? Na liboso tokenda koyeba ke Bakende kokosa na lolenge na bango mpo ba comprendre ke mwana na Nzambe asekwi te. Me yo na nga tanke tozali kolanda makomi bien aime, lukuta epekisama. Me awa na kati ya chapitre oyo na lukuta mpe esalamaki. Mpo na nini tremblement de terre esalamaki bien aime? Lisekwa ya Yesu epasolaki voile oyo ewutaki likolo ti na se bien-aime. Voile wana yango nde moto eyaka na elonga mpo na yo na ngai tobika, mpo na yo na ngai tobelaka te. Na yango Yesu akendaki na kunda na masumu na biso, akendaki na kunda na maladi na biso, akendaki na kunda na mabunga na biso, akendaki na kunda na esterilite, akendaki na kunda na siliba, akendaki na kunda na maladi ya maba, akendaki na kunda na kanser, akendaki na kunda na sida, akendaki na kunda na malediction, akendaki na kunda na pauvrete. Bien-aime, mwana na Nzambe ntango asekwaki, ayelaki biso bomengo, ayelaki biso kimia, ayelaki biso boboto. Yango wana alobaki ke ngai ye yo, haleluya, boya kokuta nga na Galili. Haleluya! Esi asekwi, azali awa te, esi asekwi. Ye nani bien-aime? Tambola na lisekwa. Tatola lisekwa ya mwana na Nzambe. Zala fiere tanko ozali mwana na Nzambe. Tatola elonga tanko oza mwana na Nzambe. Tango ozali kotambola bien-aime, mimonaka mwana ya mokonzi. Tango ozali kotambola, bandoki bapusanaka pembeni na yo te. Wana ezali kozala mwana na Nzambe. Baoyo batiolaki Yesu bien-aime, ebalukilaki bango. Ezala mpe baoyo bakotiola yo mokolo moko, ebalukela bango. Bien-aime, mosala ya ekuluzu ezali, alleluia, mosala ya ekuluzu eza facile te, me mosala ya ekuluzu ezomema biso na kobunda mpe kolonga. Bien-aime, totikala na nzela te. Nayebi ke eza facile te, me totikala na nzela te. Mosala ya ekuluzu eza na mikakatano. Kolanda Yesu eza facile te. Tanto tanto bien-aime, ozali kokweya, telema esika okweyili, zala reconnaissant, zala reconnaissant mpo na justice oyo eyelaki yo na ngai, mpo na sacrifice, mpo na lipamboli bien-aime oyo ebengamaki mwana na Nzambe. Akufaki pamba te bien-aime, akufaki mpo ete yo na ngai tozala na bomoi. Abengami lipa na bomoi, abengami nkosi na Yuda bien-aime, Emmanuel, Nzambe na nguya, incomparable Dieu, oyo azalaki mpa kozala libela. Nzambe aniokwamaki bien-aime mpo na yo na ngai tozala na bomoi kino na mokolo na lelo. Azali awa te, asi asekwi. Haleluya! Aza awa te. Bien-aime, bakrusifiaki nzoto, me bakrusifiaki molimo te. Banda 3 jours. Molimo na ye ezalaki ko prepare ndenge nini akolamuka, ndenge nini akomimonisa. Aleluya! Na simitiere azalaki lisusu te, abengamaki lisusu ebembe te. Na yango, bien-aime, basi babangaki mpe batondaki na esengo na suka komona makambo oyo Mokonzi azalaki koloba ekokisami. Yesu asekwi. Bamama Marie Mangandala bazalaki na esengo, bien-aime, bazalaki na esengo komona mwana na Nzambe na kunda azalaki lisusu te. Ndenge moko mpe na yo na nga mama, mama omemaka mwana nefi mwa, bazobaka mwana na ekuluzu, bazobamba mwana na yo mabanga, bazosala mwana na yo mabe. Motema ya bumama, bien-aime, Marie azalaki wana ntango bazobaka mwana. Bien-aime, eza likambo ya motuya oyo eyelaka Jesus Christ. Lisekwa mpe eza likambo ya motuya, po ete mwana na Nzambe soki amemaki ekuluzu te, alingaki akoma na ngomba ya Gologota te. Soki mpe, aleluya, soki mpe amemaka mikumba na biso te, nzela ya Gologota alingaki ayeba yango te. Na yango, bien-aime, soki okomprendre, eza na mutu moko ayaka kokufela nga na ekuluzu. Yango nde makasi na biso ya kotelema, totambolaka na esengo tongo tongo ntango tokotaka, haleluya, ntango tokotaka na lini na balini nyonso oyo biso tozali, Nkolo Yesu azalaka na biso ntango nyonso. Haleluya! Bible ezali koloba mwana na mpate ayaki, apesi bango mbote. Bango bapusani penepene na ye, bafukamaki, bien-aime, babandi kosimba ye na makolo, bayeba vraiment ke soki ezali ye. Peut-être bakokaki komona, soki bakomona bacicatrice ya bapota oyo babambaki ye. Me Bible ezali koloba na medesini na ye, bien-aime, yo na ngai mpe tokangolami. Isaïe 53 na verset 5. Batobolaki ye, bien-aime, batobolaki ye mopanzi, babetaki ye basete, ekoti ya nzube ezalaki na mutu na ye, mopanga na nzoto na ye, bien-aime, maboko makolo condamné na ekuluzu. Wana nyonso ezalaki mpo na yo na nga tozwa bomoi. Alleluya! Bible elobi na Isaïe 53 na verset 6, biso nyonso topanzanaki. Toyebi yango, ata moto atikalaki azalaki te. Yesu babaki ye na ekuluzu. Alobaki na basi ya Jerusalem: soki ngai kutu, aleluya, soki nga matiti ya mobesu basali nga boye, bongo bino banzete ya kokauka bokosuka wapi? Aleluya! Bien-aime, apusanaki. Haleluya! Angelo alobi kazali awa te, esi asekwi. Mokonzi asekwaki, batondisamaki na esengo. Haleluya! Angelo na Nzambe alobi, Yesu alobi na bango: bokende, bokende na Galile, kuna nde esika bokomona ngai. Aleluya! Bamama, ntongo soki etani, topesaka lokumu na Nzambe. Butu soki eyindi, topesaka lokumu na Nzambe, mpo ete Nzambe wana abongili masanjoli, mpo ete Nzambe wana abongili elonga, mpo ete Nzambe wana asikola yo na nga. Bien-aime, eza lipamboli oyo ekitisamaki na kunda, eza lipamboli oyo ebakamaki na ekuluzu. Bien-aime, lelo tozwi esika ya lisekwa, mpo ete mwana na Nzambe asekwaki mokolo na lobi. Tozokontinue mosala, tozokontinue mateyi, mpo ete Pâques nano esili te. Tozokokontinue célébration oyo kotombola mwana na Nzambe mpo na misala na ye oyo nyonso ye asala. Nzambe alola apambola biso. Napesi mama Polina atonda Nzambe na oyo biso tosili koyoka na kati na esika oyo, ape atiki journée na biso na maboko ya Nzambe. Amen. Ebongeli na nkombo na Yesu. Nkolo, tozongisi mpe lokumu, nkembo, masanzoli na yo. Yo nde Nzambe malamu, Nzambe na bolingo. Merci Yesu Masiya oyo okufelaki biso na ekulusu, okufaki na mikumba na biso, ntango osekwisi Nkolo olongisa, ntango osekwaki Nkolo olongisaki biso na mikumba nyonso. Papa zwa na yo lokumu mpo te obongi na lokumu. Papa toye kotika soki journal lelo na maboko na yo. Nkolo ozala na biso, batela mpe bomba biso. Banzela nyonso tokotambola Nkolo yo azala na biso. Oyo nyonso namoni obongisaki Papa, ekoma te na mokolo ya lelo na nkombo na Yesu. Au nom de Jésus. Torepousser nyonso ya mabe mosika na biso papa. Oyo nyonso ya accident, ya liwa, ya mort subite, ya maladie songolo papa. Oyo tobengani yango mosika na biso papa na nkombo na Yesu. Moko na biso, moko na moko na biso Nzambe na maboko na yo. Tika ete journee lelo Nkolo Yesu Masiya, moko na moko ayeba na korecevoir malamu oyo obongiselaki ye papa. Monguna akota te Nzambe mpo na koya kobebisa. Monguna akota te mpo na koya koyiba. Monguna akota te mpo na ko detruire papa. Kasi yo Nzambe oyo obongisaki ya malamu mpo na biso Nzambe, yo ozala wana papa mpo ete monguna akoka koyiba te. Totondi yo, tokumisi yo papa na. Marche nionso bato bakosala Nkolo Yesu Masiya loboko na nguya Nzambe ezala likolo na ngo na kombo na Yesu Masiya Merci Seigneur Jesus. Merci Seigneur Jesus-Christ. Bien-aime na kufa ya Yesu eza na mwana moko te to tata moko te andimaki akufa na esika ya Yesu. Meme nga soki munduki etelemi mpo na mwana Nako libere pe mwana ba boma ye po nga nako ndima pe te ke nakufa mais yesu asalaki yango po na yo na ngai po na mokili mobimba po na mutu moko te mais po na mokili mobimba omoni yesu wana esengeli pe tolanda ye Ba mama e boya tosangana, ba mama e boya tosangana, bana boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe. Fondation Makiese ekufa te bien aimé, Fondation Makiese ezo continuer. Namoni peut-être ndenge nalobaka lisusu te bokanisa kaka ekufa non, mosala ezosalama nango. Mosala esimbami kaka na mboka Angola bien aime mutu oyo ya mawa mutu oyo apusani mutu oyo atutami ye wana toza na ye posa mosala ya fondation mosala ya kopesa eza kaka ya mama kiese te eza ya biso nyonso soki topesaka ba communique eza ke toza ya kokoka te Yango wana sikoyo tosengaka, biso na portugais tolobaka liboko moko ekosukola ekosukolama bien te. Neti soki ole, osilisi oke na mayi osukola liboko moko, liboko moko ekotela te, esengaka fo maboko mibale, na yango fondation Makies ezosala. Bien aime oyo atutami, mama Kies aza na ye awa. Ata soki okomeli ye na kati na se ya video oyo na commentaire ekosala pe eloko te eza nango bien nakomona message merci nzambe apambola biso bonne Paque bonne journée bye.